Aleluia. Aleluia, povo de Deus. Aleluia. Deus seja louvado, meus irmãos. Amém, amados em Cristo. Aleluia. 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 Alléluia. Dieu soit loué. Encore une fois, tokutani na présence ya Nzambe. Pona alobela biso lelo. Pona to présenter ezali baposa na biso epai na ye. Amen. Ezalaka sengo mingi tango topusa na pembeni ya Nzambe wana. Ndeko nanga koki kosala makambo nyonso ezala ngoposa la mokili oyo. Mais ce que zangi Nzambe eza pamba. Esengeli vraiment ko pusa na pembeni na Nzambe wana po tango to pusa na pembeni na ye nde to se retrouvaka. Nde to zwaka eza posa na biso. Amen. Sans plus tarder, to se concentrer pour la prier. Tobondeli Seigneur tokumisi opoza malamu. Merci pour le moment oyo kitoko pesi biso yawe to ya lisusu liboso na yo. Nzambe na nguya to sengi na yo lekana kulimbisa mabunga na biso yawe pe sokola biso na makila na Yesu Masiya. To memi moma oyo likolo tumbele mbeka na yo yawe nyonso ekosalama eleka likolo tumbele mbeka na yo na kombo na Yesu Masiya. Molimo santo yaka yo nde ozali véritable enseignant yaka ko lakisa biso oyo ezali makomi na yo tolingi koloba na bomoto te me yo nde yaka kolobela biso pe sala ya minene na kati ya bomo ya moko na biso na kombo na Yesu Masiya. Ndeko nanga banda kopesa Nzambe merci, banda kopesa Nzambe merci. Banda kopesa Nzambe merci, loba na ye merci po abateli yo ko banda tongo kinongonga oyo. Pesa Nzambe merci po ete aza malamu. Mingi pe bakanisa ike bakokai ko se retrouver na moment oyo me babengami bibembe bamisusu baza na bopito to pesa Nzambe merci po toleki bango lele kote te bondeli na kombo la Yesu Masiya. O Nzambe na lola papa malamu to pambo petone to likisa bokondi na yo to remercie grandeur kinga no pe baketo za malamu. Merci na présence na yo, merci na mawa na yo, merci na bolingo na yo, merci na nyoso sala kati ya biso to pambo petone to likisa bokondi na yo to kumisi monena ko Nzambe na yo ko to zali bolingo o Nzambe na mawa moko ta koka na yo Senhor Jesus. Obrigado Senhor porque nos trouxeste de vários lugares Senhor para nos trazer até aqui Senhor, oh Pai, na Tua presença, podemos, Senhor, Te ouvir, podemos Te apresentar as nossas petições. Senhor, Te louvamos porque os Teus ouvidos estão inclinados, Senhor, para nos ouvir, oh Senhor, e responder às nossas orações, no santo nome de Jesus, no santo nome de Jesus. Dekolanga tokeie, Pai, na Nzambe, tosenga bolimbisi, na mabenyo tosali, o ete, Bible ezoloba na biso ete, soki tokoloba ete tozala masumu te, toza bakosi, yango tokoloba na Nzambe alimbisa biso, na oyo nyonso tosali ya mabe, na oyo nyonso tosalaki sepelisaki ete, oyo toyebi, na peut-être oyo toserandaki compte te, mais ezali mabe na miso na Nzambe tosenga alimbisa biso pe asokola biso na makila na Yesu Masiya. Tobondeli. Seigneur, no nome de Jesus, Rei da Glória, venho apresentar, Senhor, a Ti o Teu povo. Pai da Glória, inclina os Teus ouvidos, Senhor. Pai, tenha misericórdia, Senhor, do Teu povo. Pai da eternidade, Senhor, Rei da Glória. Oh, Senhor, Tu és incomparável. Senhor, não há outra coisa, Senhor, que possa limpar um pecador, que possa, Senhor, tirar os pecados. Senhor, não há quem possa perdoar os pecados, senão Você, Rei da Glória. Por isso Te pedimos, Senhor, Rei da Glória, começa a perdoar as nossas transgressões,
Perdoa, Senhor, as nossas iniquidades. Perdoa tudo quanto nós fizemos que não te agradou, Senhor. Perdoa sim, Pai, em nome de Jesus, Pai da glória. Perdoa, Senhor, lava-nos, Pai. Santifica-nos, Senhor. Zambe, Papa na Lola, sokola biso, limbisa biso, Zambe na Lola, tuyokolela bobele pana yo, poto zali Nzambe. Obongwani te, Papa, mokota kokana yo, Seigneur Jésus. Tu es na présence na yo, Père de gloire. Banda kolimbisa biso na ba iniquité, na ba transgression. Nzambe limbisa biso, sukola biso na makila na yo, Amen, amen. Amen, amen. Tokosenga molimo santo aya kosunga biso a préparer biso pona mate ya lelo ezwa place na mitema na biso pe ebota mbuma na bomoi na biso tosenga molimo santo yenda ayeba kokoloba kati na ngai tosenga ete toyoka moto te me toyoka mongongo ya molimo santo nde lobela biso po ye ayebi posa ya moko na biso na kombo na Yesu Masiya tobondeli. Haleluya, Papa malamu topamboli kita bokonzi na yo, tonetoli grandeur ya kibonzambe na yo, kweto zali malamu, zali comparable, zali le Dieu le tout puissant, moko takoka na yo Seigneur Jésus, banda kosala kati na biso, banda kosala kati na biso, ozali Nzambe, moko takoka na yo Seigneur Jésus, banda koloba pona tina peuple na yo, banda koloba pona tina peuple na yo, tobeleli yo Père de gloire, tobeleli yo Nzambe na bikama. Papa bandako sala, haleluya. Papa yo kama wa Seigneur Jésus, tobele lion. Oh, Rei da Glória, que veio a ti, veio somente para te ouvir, Senhor. Rei da Glória, começa a tirar toda a interpretação humana, Senhor. Mas que seja o Espírito Santo falando. O povo está pronto para te ouvir, no nome de Jesus. Começa a operar, Senhor. Opera, Rei da Glória. Pai, queremos te ver se manifestar nessa noite, Senhor. O teu povo está te buscando, Senhor, o Rei da Glória. Queremos ver a tua manifestação, no santo nome de Jesus. Opera-se, Senhor. Amém, amém. Amém. Amém, amém. Amen. Não, senga frère Bruno asala prière pour la première partie hoje. na mwalimu wa santi na yote kisha programu ukitana ngo yeye ni programu nyingi yo papa ni maya mbona nyingi yo kani tekeni pesa mteja leo makati pesa ya papa kama kuna kwa na euda kwa pale na tunaiona huyu katika wakia tukitana Hallelujah. Aleluia, Senhor seja louvado, meu Pai. Amen. Amém. Ok, sans plus tarder, tu comprends la Bible la biso, le livre ya Juge. Juge chapitre 16. Tu retanga la verset 21 jusqu'à 22 et puis tu tangi verset 28. Tu retanga la livre ya Juge chapitre 16 verset 21 à 22 après tu tangi 28. Ça va maintenant? Juge chapitre 16, verset 21 à 22, après tout tangi 28. Chapitre 16, verset 21 à 22, c'est Dieu notre Jésus. Amen. Amen. Les Philistins les saisirent et lui gardèrent les pieds. Ils le firent descendre à Gaza
et les lièrent avec des chaînes d'airain. Ils tournaient la main dans la prison. Cependant, les cheveux de sa tête recommençaient à croître depuis qu'il avait été rasé. Le verset 28. Verset 28. Genèse 28. Alors, Samson invoqua l'Éternel et dit, Seigneur éternel, souviens-toi de moi, je te prie, ô Dieu, donne-moi de la force seulement cette fois, et que d'un seul coup je tire vengeance des Philistins pour les défier. C'est la parole du Seigneur. Amen. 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 Bible ezoloba na biso bandeko, ezolobela biso concernant Samson. Thème na biso lelo ezali une deuxième opportunité. Nzoka mpona moto azwa deuxième opportunité, cela veut dire qu'azalaki déjà na première opportunité, azalaki déjà na opportunité na passé. Mais eyebaki kobeba na nzela moko bosongolo peut-être ye moko abebisaki yango ou bien eloko moko esalamaki kati na ye nde esalaki ke ya perdre première opportunité, alors là aza la deuxième opportunité. Bongo Bible eloba biso ke Nzambe aponaki Samson wutana na botamaki te. Na kobotama na ye ange akutanaki na mama na ye ayebisaki ye kokobota mwana apesaki baorientation nyonso. Bongo mama ntango akende kosolela na papa alobi non ngala lingi ange wana azonga lisusu ntango ngai moko naza présent. Et puis ange azongaki alobi lisusu na papa bayebi kondima Samson abotamaki mpe akolaki. Bible elobi na biso ke Samson ezalaki prévu abanda kolibere bana ya Israël. Ndenge wana ebandeki mpe kosalama. Ntango bafiliste babandeki koya, Samson soki bimi abandeki beta bango nyonso epui abandeki kolibere bana Israël. Bongo komai na moma moko ayaki kobala mwasi ya mboka wana, mwasi na kombo Dalila. Yinda abandeki koluka yeba, Samson yebisa ngai secret no zawapi. Makasi na oyo eutaka wapi. Bandeko Bible ezoloba biso ke Samson akosaki ye. Tout à liboso akosi ye. Et puis asaleli yango. Amoni ke non akosaki ye ke soko kanginga basinga na kokoma faible soki bango baye na kokoka kobunda te. Et puis Samson amonaki ke alalaki pongi bakangaki ye basinga. Tango ba Philistin baye akataki basinga wana. Mais a comprenaki eloko wana te ke soki nayebisi sekele nanga pa mwasi oyo aolinga silisanga makasi akomprenaki te. Turami bala kosaki. Bongo Bible ezoloba biso komaki na moma moko tellement lingaki mwasi wana makasi akokaki lisusu te. Arevelaki secret. Alobi soki kaka bokati nga suki makasi nanga nyonso kosila. Bongo mwasi alalisaki ye pongi pe ayebaki kokata ye suki. Tango baye ye na motema na kanisi ke na kobeta bango kaka comme d'habitude atelemi akende komeka kobunda boye makasi ezalaki lisusu te. Bongo sikoyo na verset oyo tozotanga yango elakisi biso ke bafiliste bakangaki ye pe babomaki ye misu. Babomi ye misu bakomisi esclave. Abanda konikela bango babiloko bazalaki nango posa. Ye atournaka eloko wana ya kino makasi po enikaka nyonso bango bazalaki nango posa. Mukolo moko bakomi na feti bazalo bafeti na bango bamoni ke non il faut que ils jouer na biso Samson to ya na ye awa po to sakana na ye. Bamemaki ye kuna bongo suki ebandaki deja kokola. Bible elobi ke Samson asengaki opportunité mosusu epai na Nzambe. Alobi pesanga kaka opportunité oyo makasi na ngai ezonga comme ça tokufa elongo na bafilistin. Yango teme na biso place evandi na deuxième opportunité. Na livre ya Isaïe chapitre 38 verset 1 à 6. Bandeko oyo asuya kotangela biso lisusu. Isaïe chapitre 38 verset 1 à 6.
Kuna bazolobela biso concernant la deuxième opportunité. Moto moko liso senga ki deuxième opportunité. Ésaïe 38 verset 1 à 6. Amen, tosi bandeko. Ésaïe 38, 1 à 6. Oui, Isaïe 38, 1 à 6. Je vais inventer chez vous. Oui. En ce temps-là, Ézéchias fut malade à la mort. Le prophète Ésaïe fit d'abord se joint au prophétie et lui dit, ainsi parle l'Éternel, donne tes ordres à ta maison, car tu vas mourir et tu ne vivras plus. Bandeko, passage sur Malabiso, et c'est qui a Zabelaki? Tant Abelaki, Zambatindi, Atindi Esaïe kende ko solana ye yebisa ye a préparer ndako na ye po ete maladie oyo ezo mema ye na kufa. A préparer ndako na ye po akokufa. Tango ba yebisa ki ye Bible lobi na biso a tourner na mur abondeli asengi pa Nzambe. Albi Nzambe kanisela ngai. Kanisela ngai ata leloko moko na salaki. Bongo Nzambe yebaki koloba na mosakoli zonga kuna kende koloba na ye ke ngai Nzambe ya tata na ye David na yebisi yeke na pesi opportunité mususu a vivre lisusu 15 ans. Matei na biso evangeli nesika oyo deuxième opportunité. Ndeko na ngai Samson azwaki opportunité. Samson abengama ke pai na Nzambe. Bongo ayebaki ko perdre leko na ye parce que azanga ki secret. Ezekiel azabelaki esengelaki na ya kufa. Bongo asengelaki deuxième opportunité pa Nzambe. Nzambe apesi deuxième opportunité. Nazolobela ndeko moko oyo azwa opportunité pai na Nzambe. Eloko nini oyo azwa pai na Nzambe? Don nini oyo Nzambe apesaki yo oyo lelo ozomona ngo lisusu te. Eza na moto moko na oyo nazolobela lelo azalaki na don ya komona. Nzambe bandeki kopesa ye bandoto. Nzambe bandeki kolakisa ye makambo. Mais lelo ozomona ngo lisusu te. Ndeko nango bungisela ngo esika nini? Eloko nini osala pona donga na ebunga? Eloko nini osala pona likabo wana Nzambe apesa yo bakobunga na mokolo lelo? Nazolobela ndeko moko oyo azwa opportunité. Nzambe apesa ye opportunité, apesa ye ministère moko boye. Mais pona buzoba moko asala, pona likambo moko asala, pona négligence moko a perdre loko wana, a perdre onction. Nazolobela ndeko moko oyo Nzambe apesa ye promesse. Mais ti lelo amoni na no promesse yango te. Oyo Nzambe apesa ki loko moko boye, mais pour la négligence abungisa ngo. Nazolobela ndeko moko Nzambe apesa ki libala, mais pour la négligence, pour la buzoba, pour la likambo moko boye, abebisa libala wana. Lelo tokosenga deuxième opportunité pa na Nzambe. Nzoka Nzambe la biso za Nzambe ya opportunité. Nzambe ya opportunité. Soki tozonge pa ina ye na solo, ndenge Ezekiel azongaki, ndenge Samson azongaki. Akopesa biso opportunité mususu. Amen. Ezaka kandeko, oswa décision lelo ya kosonge pa ina Nzambe, ya ko reconnaître que na bungisaki pona buzoba, pona likambo moko na salaki, pona mbongo, pona mumwasi, pona mobali, na bungisa likambo yo pesa kingai. Lelo na songe pa ina yo, pesa nga deuxième opportunité. Nazolobela ndeko moko oyo azalaki na opportunité, mais nakoya poto abungisa opportunité. Abungisa opportunité. Pour la situation moko songolo. Abungisa opportunité. Nakoya poto tellement changer ba combo. Obungisa opportunité. Tellement changer ba combo. On pesa combo moko boya bien te. Mo ina profiter continue sima na combo wana abebisi vi na yo. Pona
kuwela libala pona za la poto olingi kako za la libala mbangu sunga nzambe obebi sivi na yo o perdre opportunité on nzamba pesa kiyo pona kuwelela makambu ndimo ya la poto oyo obebi sa makambu na ngino balende komoko ke nzambe ya badeki komone leta mususu aya awa na poto te mais précipitation oye poto o perdre opportunité oyo nzamba préparaki pona yo na Afrique. Mais nzambe wana za nzamba mawa ata na poto tokosenga deuxième opportunité. Tokosenga deuxième opportunité. Aujourd'hui c'est le moment. Lelo tokosenga deuxième opportunité pa na nzambe. Mais o senga na ndeko o reconnaître que nzambe na zo reconnaître que pesa kangai na bungisa mais na zongi pa na yo na zongi na makolo na yo pesa nga lisusu deuxième opportunité. Pesa nga deuxième opportunité. Ndeko na somo na Bible so na ngai na livre Luc 23 ndeko na moyibi wana azalaki une opportunité de vivre bien aboni vie ya moyibi tie memie le kulus mais azu opportunité okutana na Yesu Masia le kulus tala ndela saisir opportunité na ye alobi na Yesu Masia tango kokende kobosa na ngai te Yesu Masia alobi tango na kokende te lelo tozo kende na yo opportunité mon cher cause la lobby te Bible zo na biso mukolo oyo biso ezali lelo lobby eza ya biso te soko yokili loba na nzambe lelo cause la motema libanga te ndima liloba pesa opportunité yake pa na nzambe singa deuxième opportunité ndeko nanga toza mingi tobungisa ba opportunité toza mingi tokwesa likabo nzamba pesa biso mais lelo tozozonge pa na ye ndeko nanga nini oyo yobungisa nini oyo bungisa nini oyo kotisa na bomo ina yo nini okotisa na bomo ina yo mutu mususu abengana lipamboli na ye parce que oyambi mwana ndeko na yo olingi yete na ndako obengani ye ta mususu ye mutalinga oyela yo lipamboli ndenge moko histoire na mato tanga ki mukolo mususu mwana wana Israël ayela ki lipamboli kombele batute wana poto babeba na bandeko pona likambo moko wela ndako moyebi te mutu wana so bengala ta mususu ye mutayela ki lipamboli ta mususu ye nda simba ki lipamboli na yo Bible zo bala biso ndeko ya Potifar ezalaki béni à travers ya présence à José Jacob tango akeko kutana na bokilo na ye Bible lobi ke bokilo na ye ezalaki béni ndako ne komaki béni à travers ya Jacob. Mais combien de fois biso to bengala lipamboli awa na mukila poto parce que mayo ko ya cher parce que courant ko ya cher parce que azolia mingi je sais pas quoi parce que ba conseiller mwana zandoki kingani to bengani combien de fois te bande ko la tozala na humilité tozala na komikiti sawana tozonge pa ina nzambe tosenga deuxième opportunité dala Ezekiel zalobi na nzambe kanisela ngai ndeko na ngai loba na nzambe atala na livre de souvenirs mikolo leki to yakola ki concernant Mardoché balbi roi afongola ki livre afongoli pe amoni likambo Mardoché sala pona ye ndeko na ngai yoko rappeler nzambe nini oko rappeler nzambe nini lelo oko senga nini pa ina nzambe. C'est le moment oye liboso na nzambe nzamba za liboso na yo tala ndeko moko labakia okokozwa kiti otseli liboso na yo olobi na nzambe fanda yo fanda kote bali ko loba na nzambe siko tala bande na sabwe nalingi boye c'est le moment bande ko former la prière za mingi nazo bande ko moko asalaka formation ya évangélisme balobi bango tokotinda bino na Afrique yeba zalaki prêt ko en Afrique mais balobi ke non tozaka na posa ba marier ba kende yelbi minga na za volontaire na za la posa na za penya na lingi penya na sale la nzambe balobi malheureusement oza marié te atuni to tire combien de jours ba c'est 2 semaines ça va tango bakelia alobi na nzambe
nzambe ndenge tokolia boye ngala kozwa biloko na ngana kevanda na kwe na ngai ya ngai moko mwasi oyo koya kovanda pembeni na ngai ye wana mwasi oyo opesi ngai na kozwa ye na 2 semaines na koloba ne likambo libala andima epui tobalana mon cher akei azwi biloko avandi na kwe moko mwasi moko azoya na biloko na ye azoluka place akovanda azomona te abandika kokende kuna atalika mwasi yango boye abandi kolinga mwasi yango te abandi kosenga nzambe ezala ye te ezala mosusu me nzambe asali kaka mwasi wana ye avandi place wana balie basololaki te basololi te na suka alobi na ye naza na posa tosolola ça va basisi kolia bapusani quelque part basolola ayebi se etala yoza mwasi oyo nzambe atindeli ngai mpo nasengaki mpa nzambe mwasi yango mpo alobi ngai mpe nasengaki epai na nzambe nalobaki ne mpenza ke ndenge nakokende kolia kuna nakopona kaka kiti place moto avandi ye moko nde place nakokende kovanda nde ye wana kozala mobali na ngai tala nzambe ndenge asala makambo lelo ndeko yo moto koyeba formule nini okobeta ya priere mais ezala sire ke nzambe azali awa mpona ayoka yo évitez koperdre opportunité oyo ndeko évitez koperdre opportunité oyo banda kosaisir yango loba na nzambe wana ozala yango posa senga opportunité oyo ozala yango posa eloko ozala yango posa senga deuxième opportunité eloko oyo obungisa esengo senga nzambe akopesa yo esengo obungisa libala akopesa yo obungisa eloko nini akopesa yo ye nde akoki na nyonso ye nde aza na bakoki nyonso tosenga epai na ye me esengeli na biso toyeba nini oyo tokosenga tokosala nango nini mpo eza motuya ya koyeba kobatela lipamboli ntango nzambe apesi yo nzambe akokopesa osengi nzambe biki apesi yo biki okomo tokolela yango minu ezalaka te ifo oyeba eloko oyo kosenga epo oyeba kobatela yango na kombo na Yesu na kombo na Yesu tobanda ko remercier nzambe tobanda ko remercier nzambe tobanda ko remercier nzambe pesa nzambe merci na maloba oyo pesa nzambe merci na maloba oyo pesa nzambe merci ndeko Mariano ko kamba biso la prière merci mon Dieu mon roi tu es incomparable. Sois loué, papa, la commission au bon amour, merci à vous pour le festival, Mokota kokana yo Père de gloire, soit le coup nzambe na ngai pona mabe pona bolingo yo. Merci nzambe na ngai poto zali malamu. Merci nzambe na ngai poto zali bolingo. Merci nzambe na ngai poto zali comparable zali Dieu tout puissant. Oh nzambe na bikama soko to kunza to kunza sosinani. Soko to nito yo to kunza la sosinani. Yango to pamboli kita bokonzi yo. Yango to remese grande yo nzambe. Bateto za malamu ozali comparable ozali tout puissant ozali nzambe na bikama papa. Merci l'Éternel Dieu. Na kombo na Yesu Masia umama netola mayawe papa yo zamara jambe na bongo yawe tukumisio kona liloba na yo merci Seigneur amen Alléluia. Bien-aimé,
toza liboso ya nzambe ya deuxième chance. Alléluia. La lignette okata kobelela molimo santo ya incarnation. Alléluia. Tobela molimo santo oyo na nguya. Mela linga tobela molimo santo oyo ayaki kointervenir à cause de Marie devant Joseph. Joseph afelekaki makasi. Nzamba lola ayaki kovisite Joseph. Mela lokale ya Nzambe. Tobela molimo santo. Oya pesa une deuxième fois. Deuxième occasion. Seconde chance, oyo Samson abelelaki. Nekonanga lininga ina otokote la dimension molimo santo. Batakosenga molimo santo otransformaka. Batakosenga molimo santo obongolaka makambo ekufaki. Oh Saint-Esprit, oh Yawe tusengela yo. Yawe bandako kita. Yawe bandako sala yawe. Yawe moya bana na yo. Molimo na nguya. Yondo pesaka. Yondo yebi baposa na biso. Yondo yebi nini moko na biso bungisa. Yondo yebi o yawe. O yawe yebi nini o lekapo na ebunga yawe. Likabo oyo pesa mwana na ebunga. Oh Yahweh, tokumisio. Yahweh bandako sala. Yahweh bandako revele mwana moko Yahweh. Bandako revele mwana moko Yahweh. Oete ayeba. Yahweh nini o yabungisa. Abungisa ngololenge nini. Bandako revele Yahweh. Na kombo na Yesu Masia. Bandako revele bana na yo. Hey Yahweh. Yahweh bandako revele. Zambe na nguya yondo yebi le passé na biso. Zambe na nguya yondo yebi nini moto zalaki na moto bungisa. Nzambe na nguya. Banda ko revele Nzambe. Lumonisa Yahweh. Abomo ya bana na yo. Zambe na nguya. Toye pai na yo Yahweh. Toye pai na yo. Mingi bazo kende ko luka Yahweh. Epa ba marabu. Mingi bazo luka pa banganga kisi Yahweh. Biso toye pai na yo. Biso toye pai na yo. Tozo reconnaître Yahweh. Kaka yonde kokiko pesa Yahweh oyo sila kate kaka yondo za Nzambe na mawa. Yahweh tokumisi yo. Yahweh tonetoli yo. To reconnaître Yahweh tobukaki libeko Yahweh. Nzambe na nguya. To revelaki ba secret na biso Yahweh. Oh Nzambe. Oh mon Dieu mon roi. Yahweh tokima kino sika na yo. Yahweh yangwana tobingisaki makabo oyo pesaki biso. Yahweh tokumisi yo. Molimo santo. Lobela bana na yo. Lobela bana na yo. Sala lolenge na yo. Sala lolenge na yo. Yosa incomparable. Nani akokani na yo. Nani akokani na yo. Tokumisi yo molimo na nguya. Tokumisi yo Nzambe na bomoi. Nani akokani na yo. Kumama na yo sanjolama. Oh molimo na nguya. Molimo santo molimo na Nzambe. Kitara tembo na yo. Sala na yo na bomo ya moko na biso. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Yosa Nzambe. Mokota kokani na yo. Mokota kokani na yo. Nzambe na nguya. Totombo likombo na yo. Likolo makombo nyonso. Nzambe na bomoi. Mon Dieu mon roi. Nzambe na nguya. Yondo oyebi Yahweh. Yondo oyebi Nzambe. Oh papa place nini tobungaki. Kumama na yo. Sanjolama. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Tokumisi yo Nzambe. Tonetoli yo Yahweh. Yoza malamu. Yoza malamu. Kumama Yahweh. Kumama na kombo na Yesu. Kumama Nzambe na nguya. Kumama Nzambe malamu. Yahweh nani akokani na yo. Yahweh nani akokani na yo. Nzambe sala na yo. Sala na yo Yahweh. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yahweh kumama. Yahweh tonetoli yo. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Oh Nzambe na nguya. Yahweh yaka kosala. Na bomo ya bana na yo. Babele biyo lelo. Yahweh tala bana na yo. Kusene pai na yo. Nzambe na nguya. Yahweh. Yahweh sala.
banda ko manifester na bombo ya bana na yo na bombo ya bana na yo banda kosala nzambe bana tobeleli yo père de gloire tobeleli yo Seigneur Jésus ozali malamu ozaleli ta basanga bamukota kokana yo nzambe tozobelela yo Seigneur Jésus sala mpona bana na yo sala mpona bana na yo sala mpona bana na yo tobeleli yo nzambe tobeleli yo elita basanga tobeleli yo nzambe malamu tobeleli yo Dieu d'amour tobeleli yo nzambe na bikamwa papa moko takokana yo nzambe bana koopera mpona tina bana na yo papa bana kosala mpona tina bana na yo o Seigneur Jésus tobeleli yo sala tobeleli yo sala tobeleli yo sala bana kosunga nzambe toyebi mosusu te par le nom puissant de Jésus. Alléluia. Merci au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ozali makasi na biso. Malgré Yahweh, abebisaki oyo opesaki ye Yawe ntango asongaki epai na yo Yawe oyo nzambe na nguya Yawe yokaki mawa opesaki yo azalaki nango mposa nzambe na nguya lolenge moko Ezekias Yawe oyo nzambe na nguya ebelemaki ki akufa Yawe azalaki programe akufa nzambe na nguya me ntango ayaki epai na yo oyo nzambe na nguya oyokelaki ye Yawe mpe obakiselaki ye mikolo na mokili oyo Yawe nzambe na nguya banda kofongola livre na yo souvenir banda kotala Yawe oyo mwana na yo asalela yo nini Yawe oyo nzambe na nguya lekana komona Yawe oyo mwana asalela yo nzambe na nguya tala na livre na yo souvenir mon Dieu mon roi Yawe yoza malamu nana kokani na yo nana kokani na yo kumama santolama netolama nzanga na talo okumisi yo Yawe tonetoli yo nzambe na nguya yoza malamu kumama na yo santolama na kombo na Yesu Masiya na kombo na Yesu Masiya nzambe banda kosala na kombo ya bana na yo kolo Yesu esala na yo Jésus. Amen. Alléluia. Bien-aimé. Amen. Amen. Bien-aimé. Dans le livre de Lévitique, chapitre 17, verset 11, la Bible nous dit, car l'âme de la chair est dans le sang. C'est pourquoi je vous ordonne qu'il soit mis sur l'autel afin de faire propitiation pour vos âmes, car c'est le sang qui fera. Nanguya molimo santo na makila nyonso tu na ba ordonnance nyonso tu na ba mvutema nyonso tu na ba liansi nyonso tu na makila nyonso tu oyo ekangama oyo ekokisa na liansi moko oyo emema yo na ba organisme moko oyo emema yo na ba liansi moko yebele banda kobelela molimo santo
Yahweh, kumama na yo jambe. Yahweh sala na bomo ya bana na yo. Sala na bomo ya bana na yo. Papa yo zamalamu. Kaka yo Yahweh. O jambe na bomo. Mosusu azalite Yahweh. Mosusu azalite Yahweh. Oya kokani na yo. Bobele yo Yahweh. Bobele yo jambe na bomo. Jambe kumama. Yahweh sanjo lama. Libela la libela. Papa na na kokani na yo. Yo zamalamu Yahweh. Na kombo na Yesu Masia. Kumama na yo. Yeto lama Yahweh. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Kumama sanjo lama. Au nom de Jésus. Yahweh na kumisio. Papa yo zamalamu. Jambe na nguya. Papa na ya kokani na yo. Nani ya kokani na yo Yahweh. Jambe na bomo. Yahweh to kumisio. Jambe na bomo sala na yo. Papa sala na bomo ya bana na yo. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Jambe. Oh jambe na nguya. Papa banda ko libere. Banda ko libere. Jambe na nguya. Banda ko so msesengo. Na bomo yende komoko. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Kumama na yo sanjo lama. Na kombo na Yesu. Jambe na bomo. Kumama sanjo lama. Au nom de Jésus. Alléluia. Merci Jésus. Dans la croix, il a pris le nom le plus haut. Ule ozaki kombo eleki bakombo nyonso. Ekonanga ngai na yo. Wabala skokoloka na molimo santo. Eteferi kati na biso. Ekene na vi na biso. Toyebi tangu molimo santo tangu nzambe azali korene na bavi na biso ke la sans suka la maladie. Akopena molimo santo ekene na vi na yo. Maladi nyonso zali kokweya. Basituation négative nyonso Jambe na nguya. Oyo nyonso ayo Yahweh. Azali frappe la maladie nzambe. Lekana kosala. Na kombo na Yesu. Jambe na bomo. Papa sala na yo. Yoza incomparable. Yahweh nana kokani na yo. Jambe banda kosala. Banda kosala Yahweh. Bikisa mama moko Yahweh. Oya zana maladie Yahweh. Lekana ko bikisa ndeko moko Yahweh. Oh mon Dieu mon roi. Kwa zo senge pa na yo. Jambe na nguya. Sala na yo. Sala na yo. Jambe na bomo. Yahweh na nguya. Yojo bikisa ke Ezekias. Yahweh lekana ko bikisa ndeko moko. Oya zo bele la yo na ngoba oyo. Yahweh yondo bikisa ke Ezekias. Yahweh tala kina livre les souvenirs. Pero mona ki Yahweh. Que le monde ne Ezekias. Ezala que da raison Yahweh. Nzambe na nguya. To yeba ki ko songi sa mosakoli. Azonge pa ila ye. Pe alobela ye. Ko eza contraire a zwa ki koso. Nzambe na nguya. Banda ko songi sa mosakoli na muma oyo. Ai lobela ndeko moko. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Banda kozongisa mosakoli. Alobela ndeko moko na muma oyo. Alobela ye. Abongola makambo na bomo na ye. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Jambe na nguya. Oh Yahweh. Yondo sa. Jambe na bomo. Jambe na Abraham. Jambe na Isaac. Jambe na Jacob. Yahweh banda kosala. Banda kosala. Yahweh tobele niyo. Yoza Jambe oyo salaka. Yoza Jambe tangu tobele la kayo Yahweh. Okita kape osalaka. Yahweh banda kokita. Sikoyo na les disciples de Jésus. Banda kosala Yahweh. Na bomo ya ndeko moko Yahweh. Oh Nzambe na nguya. Yokande komoko azobele la yo. Yokande komoko Yahweh. Nzambe azoluka yo. Yahweh minonisa. Yahweh minonisa. Yahweh sala. Sala na bomo ya ndeko oyo Yahweh. Sala na bomo ya ndeko oyo alembi Yahweh. Sala na bomo ya ndeko oyo yebi mselo kwa sala te Yahweh. Banda kosala Nzambe. Banda kosala na yo. Na kombo na Yesu Masia. Oh Nzambe na nguya. Nzambe na bomo. Sala na yo Yahweh. Oh Nzambe na kokani na yo. Nanya kokani na yo Nzambe na bomo. Nzambe na nguya papa sala na yo. Sala na yo Yahweh. Oh Nzambe soki yote na lisusu. Soki yote tokokimela wapi. Soki yote nanya kopesa bomo. Nzambe na nguya tokumisio. Amen. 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 Alléluia. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Bien-aimé, la mukanda Joël chapitre 2 malgré sopa
Oh meu Deus, opera, Senhor. Opera na vida dos seus filhos, Senhor. Espírito Santo de Deus, nós te clamamos, nós te buscamos. Espírito Santo de Deus, começa a operar na vida dos teus filhos, no santo nome de Jesus. Venha, Espírito Santo, venha operar na vida dos teus filhos, no nome de Jesus. No nome de Jesus, começa a descer, Espírito Santo. Yahweh Kita, Salana Yo Yahweh, na combo na Yesu Masia. Opera, Senhor, na vida dos teus filhos. Oh, Rei da Glória, tu és incomparável. Te clamamos, Espírito de Deus, Espírito de poder. Começa a descer. Tu és o fogo devorador. Quando você desce, oh Senhor, oh Pai da Glória, toda semente que você não plantou, toda semente que você não semeou, é queimada no nome de Jesus. No nome de Jesus, começa a descer. Espírito Santo, toma conta dos teus filhos. Oh Senhor, nós reconhecemos, Espírito Santo, quando tu desces, as coisas se transformam. Quando tu desces, Senhor, oh Pai da Glória, até aquele, Senhor, que, oh Rei da Glória, nunca tinha ouvido falar, Senhor, vai viver as tuas maravilhas. Pai, te pedimos, deixa nesse momento, Senhor, é a tua promessa de que nós receberemos, Senhor, Espírito Santo, Pai da Glória, queremos viver isso, Senhor, na vida dos teus filhos. Manifesta teu Espírito de poder, manifesta teu Espírito de fogo, manifesta teu grande consolador, manifesta teu grande ensinador. Venha, desça na vida dos teus filhos nesse momento, estão te buscando. Começa a descer, queremos viver o teu poder, queremos viver as tuas operações nas nossas vidas. Oh, Rei da Glória, Senhor, no nome de Jesus, quando tu desces, Espírito Santo, tu transformas tudo. Onde não havia alegria, tu dás alegria. Onde havia prisões, tu quebras, tu abres as prisões, ou libertas as pessoas. Nós te pedimos, nesse momento, no nome de Jesus, começa a agir nesse momento, no nome de Jesus, em nome de Jesus, manifesta-te com o teu poder, nesse momento, oh Rei da Glória, queremos, oh Senhor, Pai da Glória, todos aqueles que agem como Tomé, querendo ver, Senhor, Pai, dá-lhes oportunidade para poderem viver a sua glória, para poderem viver o seu poder. Senhor, no nome de Jesus, nós te bendizemos, nós te glorificamos, no santo nome de Jesus, começa a agir, Senhor, começa a agir, meu Pai, no nome de Jesus, bendizemos o teu nome, você é maravilhoso, você é incomparável. Oh, Senhor, seja louvado. No nome de Jesus. Amém. Amém. Aleluia. Depois vai saber olha condiciona pouco ali no. Quando olhar uma mensagem olho, e a deuxième opportunité. Dama precisa deuxième opportunité. A da primeira a da sala que me sumo. Bem-aimé, Maria me maquina. Aí, sabe que Maria vai aqui na arte. Só botar-me dans une deuxième occasion, opportunité pour te Pai da glória, Senhor, no nome de Jesus, começa a dar poder, Senhor, a palavra de cada um, Senhor, que vai profetizando sobre a sua vida, Senhor, no nome de Jesus, Rei da glória, Pai, cada um, Senhor, que estará profetizando sobre a sua vida, sobre o seu lar, sobre a sua família, Senhor, oh Pai, vai atrás dessa palavra, Senhor, para concretizar, Senhor, para o teu amor,
Oh Senhor, com base no teu amor, Senhor, com o teu poder, começa a concretizar. Senhor, no nome de Jesus, a tua palavra nos afirma, Senhor, que a língua tem poder, que a palavra, Senhor, o Rei da Glória, tem muitos efeitos, Senhor, o Rei dos Reis. Senhor, os teus filhos, Pai, estão profetizando sobre as suas vidas, sobre os seus lares, ó Senhor, sobre as suas famílias, Rei da Glória, sobre as situações, Senhor, ó Pai, que haviam perdido, Senhor. Meu Deus, meu Pai, começa a ouvir nesse momento. Pai, cumpra essa palavra, por amor do seu nome, cumpra essa palavra na vida desse irmão, Senhor, no nome de Jesus. No nome de Jesus, profetiza sobre a tua vida, irmão. Profetiza, fala da tua vida, Senhor. Fala, esse é o momento para nova oportunidade. Começa a falar da tua vida, em nome de Jesus. Fala o que você quer, fala o que você busca, fala o que você precisa, em nome de Jesus. Em nome de Senhor, em nome de Jesus, Rei da Glória. Ei, Rei, Pai, começa a operar. Começa a operar. Yahweh, sala na bomo yange, komoko Yahweh. Wazo profetize pona bomo inaye. Banda ko sala Yahweh. Nde komo ya zolo mapona bomo inaye. Pona libota na ye. Pona famille na ye. Pona mwasi na ye. Pona mobali na ye. Pona banda na ye. Oh Yahweh na nguya. Banda ko sala. Na kombo na Yesu Masiya. Yahweh. Yo rasi na maloba oyo pona kokokisa yango Yahweh. Pona bolingo na yo nzambe na nguya. Eh mon Dieu, banda kokitisa miséricorde na yo Yahweh, zambe na nguya, oh Yahweh, sala na yo Yahweh, Yahweh sala na yo, yokela bana na yo mawa, sala kati na bongo na bango zambe, kokisa maloba oyo Yahweh bazo prophétiser, Yahweh na nguya kokisa yango na kombo na Yesu Masiya, na kombo na Yesu Masiya. Yahweh soki yo kosala te, badi ko koloba na pamba, soki yo kosala te Yahweh to koloba na pamba, to prophétiser na pamba, to sengi molimo santo, o sala sima na maloba oyo, o kokisa yango na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu, zambe na nguya nada kokali na yo, yo sala kalolenge na yo, yo sala kalolenge na yo, zambe yo ndo benga kibiso, bona opportunité oyo, ndo benga kibiso, bona deuxième opportunité, ezala mingi Yahweh, balinga ki bazala na noma oyo, balinga bazo opportunité oyo, nzambe na nguya, kasi yo permette que biso tozala wana, biso toyoka yango, biso to prophétiser pona bomo na biso, zambe banda kosala na bomo ya bana na yo, na kombo na Yesu Masiya. Senhor, no nome de Jesus, Rei da Glória, obrigado por te chamar os teus filhos para nova oportunidade, Senhor. É verdade, Rei da Glória. Perdemos, Senhor, o que você nos confiou de muitas maneiras. Pai, agora viemos aqui, Senhor, buscando nova oportunidade. Você nos chamou, Pai. Muitos, Senhor, gostariam de estar aqui no dia de hoje, te pedindo essa nova oportunidade. Mas, Senhor, nós tivemos essa graça. Pai, estamos diante de Ti. Pai, estamos diante de Ti. Senhor, no nome de Jesus, começa a operar, Papai. Começa a operar, meu Rei. Ei, Senhor, em nome de Jesus. Senhor, em nome de Jesus. Opera, Papai. Opera, meu Deus. Rei da Glória, te bendizemos. Rei da Glória, te glorificamos, Pai, opera. No santo nome de Jesus. No santo nome de Jesus, Senhor, opera. Ei, Senhor. Meu Deus, ouve, Senhor, ouça a oração dos teus filhos, Senhor. Inclina os teus ouvidos, Pai. Inclina os teus ouvidos, Senhor. Meu Deus, os teus ouvidos não estão gravados, diz a tua palavra, Senhor. E nós temos a certeza que o Senhor está nos ouvindo nessa hora. Por isso, Pai, nós temos a fé, Senhor, que você está operando na vida dos teus filhos. Amém. Amen. Bien-aimé, je sens la puissance esprit Nzambe katina biso. Amen. Amen. Je te prie, souviens-toi de moi, oh Dieu. Je te prie pour qu'il soit moi. Amen. Cette fois-ci, la ligue est comment on va dans Nzambe. La ligue est souffle les beaux na yo. Seja louvado. Fortifie-moi. Ouais, c'est Dieu de moi, Yahweh. Sorti yote na ukukate. Yote bali nyuso ona ngai. Na libota na ngezali
Hallelujah. Nadala konzima ete yonde muto bongo la kama kambo nyonso ekufaki. Hallelujah. Nadala konzima ke bongo li nyonso ekufaki na bomo inangai. Pakela ni ete opportunity. Amen. Na teacher mo paina yo. Ana tenga kide opportunity pa ya ndambe. Mwana na sabako. Alors il y a une nouvelle vie. Niko na ngala kombo na Yesu Kristo. Senhor, no nome de Jesus. Pai, começa a ouvir, Senhor, oh Pai, o pedido dos teus filhos, Senhor. Meu Deus, Pai da glória. Senhor, os teus filhos, Senhor, estão te apresentando, Senhor, o desejo dos seus corações, Pai. Oh, Rei da glória. Pai, no nome de Jesus. Senhor, faça isso, Senhor, para que, oh Senhor, a alegria seja completa, Senhor. Pai da eternidade, Pai de amor, Rei dos reis. Senhor, quantos não perderam oportunidades, Senhor? Pai, oportunidades de ter documento dessa terra. Oportunidades que teriam em África, Senhor, precipitamos em vir aqui, Senhor. Meu Deus, dá-nos nova oportunidade nessa terra em que já pisamos, Senhor. No nome de Jesus, Senhor. Meu Deus, meu Pai. Oportunidades, Senhor, para ter casamentos. Mas por algum motivo, Senhor, desperdiçamos, estragamos, Senhor. Meu Deus, dá oportunidade, ó Pai, para os teus filhos, para as tuas filhas. No nome de Jesus. No nome de Jesus. Ei, Senhor, ó Rei da glória. Tu és, Senhor, o Pai dos órfãos, Senhor. Tu és marido das viúvas, Senhor. Começa a operar, meu Deus. Olha a tua igreja te clamando, Senhor. Olha a tua igreja te buscando, Senhor. Começa a operar, Pai, por amor ao teu nome. No santo nome de Jesus. Rei da glória, começa a agir. Ei, Yahweh, sala na yo. Sala na bomo yende komoko, Yahweh. Olha aí, Pai, na yo, Yahweh. Ko presente posa na ye. Ko laki sa ezali posa na ye. Zambe sala na yo. Sala ezali posa motema nde komoko. Yahweh, soki ayaki na France sans volonté na yo, Nzambe. Pesa yo opportunité na mboka oyo. Na kombo na Yesu Masiya. Oya bebisa ki libala, pesa ye libala. Au nom de Jésus. Amen, amen, amen. Amen. Amen, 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 amen. Amen. Hallelujah. Amen. Sanjolama, Nzambe na biso, Amen. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Merci. Tokumsinkiambe na mama Odoloki. Jambe Abba pour la Moussali Naye, frère Vada, pour la parole. Que Dieu vous bénisse. Amen. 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 Senga na batunyo se bakoti pour la première fois lelo na ligne. Ato sabiso bakombo, s'il vous plaît. Vamos pedir a todos aqueles que se conectaram pela primeira vez de nos darem os nomes, por favor. La kanisa tozaki Seigneur se bandako yambe apambola biso. Amen. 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 Na kopesa maloba ba frère Vata. On a communiqué la jeune, s'il vous plaît. Amen, amen. Amen, amen. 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 Bandeko, weekend oyo ezoya tokozala lisusu na séance jeune. Bongo thème na biso ezali n'abandonnons pas notre position. Amen. Amen. Bandeko tosala effort tozala wana tomoni ke Samson asengaki epai na Nzambe deuxième opportunité. Et puis alobaki ke pesa ngai kaka mbala oyo.
elingi koloba ete ntango nzambe apesi biso deuxième opportunité il faut toyeba kosaisir yango, il faut toyeba kosalela yango. Yango wana opportunité eza wana toza na jeûne na samedi dimanche tokobanda vendredi na minuit tofongoli samedi na 18h et puis to reprendre samedi na minuit tofongoli dimanche na 18h. Cela veut dire que vendredi toza na séance te na 21h mais tokokota na minuit ndenge kaka tokendelaka. Toza na séance à minuit, toza na séance à 6h, séance à 12h, et puis toza na séance à 16h. Au reste, ça là, il y a 21h, toza la 21h, toza la 16h. Après séance, na biso, toye ba ko la jeûne na biso comme d'habitude. Amen. Amen. Ok, to bon deli. Et je prépare ta parole pour la prière finale, s'il vous plaît. Nzambe na nguya to kumisi opoza nzambe. Merci Nzambe pour être pesa ki biso opportunité to ya liboso na yo yawe pour te présenter o ezali ba posa na biso. Yawe to kumisi yo pour être to bungisa keloko moko. Mais yo bengisi biso pona opesa biso lisusu opportunité ya mibale Nzambe na nguya. Oh mon Dieu mon roi. Combien te basala ki la posa pe basala na mama oyo liboso na yo. Po ba yeba ko senge pa ina yo opportunité mususu me bazu occasion oyo te Nzambe. To kumisi yo po ete biso to bénéficier grâce oyo Nzambe na nguya. Yawe sala na yo Nzambe. Yawe oyo abungisa ki libala yawe tozane likia ke opesi ye libala comme deuxième opportunité na ye na kombo na Yesu Masiya. Yawe na nguya oyo abebisaki yawe. Bénédiction moko pesa qui est yabana abungi saki yango neloko moko bo yawe azo récupérer yango na deuxième opportunité au nom de Jésus. Yawe na nguya oyo sengela kabana l'Afrique mais yé awa contre volonté na yo Nzambe pesa ye deuxième opportunité yawe po ete makolo na ye nyati na mboka oyo yawe epesa mela ye na kombo na Yesu. Nzambe na nguya kokisa yawe ezali posa ya bana na yo na kombo na Yesu. Oya bebisaki mosala yawe bade kopesa ye deuxième yawe na kombo na Yesu Masiya. O Nzambe toyebi ete toyepai na yo toyebi ete topesi biso opportunité mosusu Nzambe. Yawe na nguya Samson abungisaki yango pe yawe na buzoba na ye. Yawe me yo yebaki kopesa ye po ete singaki na yo yawe. O Yawe Ezekiel yawe yake pai na yo yawe tala ki na livre de souvenirs yawe tala na livre de souvenirs yawe oyo bana na yo basalela yo tala ta sacrifice oyo yawe ya kopesa une heure de temps epai na yo yawe ya mikolo nyonso Nzambe na nguya sala na bomoi na bango sala na bomoi na bango combien te bazalaki na makambo kosala yawe batiki yango po baya liboso na yo yawe kanisela bango pesa bango opportunité mosusu Nzambe pesa bango opportunité mosusu bakoyeba kosaisir yango Nzambe na nguya na kombo na Yesu Masiya. Yawe nani oyo abungisa ministère yawe konfiaki ye yawe lekana kopesa yo opportunité mosusu Nzambe po ayeba kosalela yo Nzambe na nguya tokumisi yo po ete ozali Nzambe na mawa tokumisi yo po ete ozali Nzambe na opportunité toyepai na yo yawe tozale like ete tozobima awa na opportunité Nzambe yawe na sengi na yo Nzambe na nguya lolenge moko Yesu Masiya lobaka liboso na Lazaro avance kwa yawe o Nzambe na nguya ke toyebi yoyoka kabiso tangu tosengaka me toyepai na yo Nzambe. Oh mon Dieu mon roi nani oyo azala posa mona yawe lakisa na miso bomoto boye yawe to vivre bénédiction na yo Nzambe na nguya na kumisio poza Nzambe na kumisio Nzambe pozo la ololo kisande komoko ndoto a comprendre ndengo zo bundela ye a comprendre ndengo zo zongisela ye opportunité mosusu yawe po etaye bakosaisir yango kumama na yo yawe to kumisio pona ba témoignage ya bandeko yawe pona oyo yoko lakisa bango na butu ya lelo Nzambe na nguya toyebi tozosala makambo minene kumama na yo kumama butu malamu pona bana na yo yawe lobela bango na kati ya butu yawe na kombo na Yesu Masiya
Yahweh, ba rêve, ba vision, Yahweh, oh Nzambe Nanguya, pour te comprendre, Yahweh, que osa sima na biso, osa défendre biso, te comprendre, Yahweh, armée céleste, osa battre la biso, Yahweh, na bitumba, oh yabatunyo, se batele maka contre biso, pour ba yi, ba bénédiction, yo pesi biso, na combo na Yesu Masiya. Yahweh to robima awa Yahweh na elika kokutela lisusu lobi Nzambe na nguya à partir ya 21h Yahweh na nguya oh Nzambe soki okopesa opportunité mwana moko na moko ayeba kokota Yahweh na lini oyo po ayoka liloba na yo po asolola na yo Nzambe tokozanga te kopesa yo un grand merci tala tina tokumisi yo Nzambe na nguya tala tina tobeteli yo maboko Nzambe na nguya po etozo mérité Yahweh oh nous t'acclamons Seigneur Jésus po etozo mérité yango na kombo na Yesu Masiya na kombo na Yesu Masiya tobondeli amen Amen, amen. Amen. Amen, amen. Bandeko tosepeli mingi na présence ya moko la moko. En tout cas Nzamba pambola ndeko moko oyo apesi tango na ye liboso na Nzambe. Nazana kondima ke Nzambe wana tango tobelela kaya yoka kabiso. Nazana kondima ete ndeko na ngai ozwi oyo senga kepa na Nzambe. Ozwi opportunité ya sika. Yeba kaka ko saisir yango. Kobanga te oyo bungisa Nzambe zongiseli yo mais yeba ko garder yango yeba ko garder bénédiction na yo yeba ko garder bénédiction na yo po monguna tika ka moto bongo te akolinga chaque fois zonga aya ko récupérer yango lisusu aya ko boto lango lisusu mais yeba ko garder yango bomba yango pene na Nzambe zala tout entour ya Nzambe yenda ko yeba ko bomba lipamboli na yo. Agradecemos a todo mundo que entrou na linha, que deu o seu tempo diante do Senhor. Deus seja louvado. Eu agradeço aquele Deus porque eu acredito nele, que quando nós pedimos, ele está lá sempre para nos responder. Muito obrigado, Senhor, porque eu creio no teu poder, na tua palavra, na tua fidelidade, que você deu aquilo ao seu filho, Senhor, que havia perdido, você lhe trouxe de volta. Irmão, saiba só guardar o que você recebeu das mãos do Senhor, porque é muito importante que aquele que receba a bênção saiba como guardar essa bênção. Eu não tenho outra maneira de guardar essa bênção senão debaixo do sangue de Jesus. Que Cristo Jesus esteja conosco e vos abençoe. Em nome de Jesus. Amém. Bye, bye.